Papa, bonjour. Bonjour. Ah, tu en as venu? Tu vas na Maseko. Ah, ouais, tu en as venu? Na Maseko. Yo, va dans l'avenue? Té. Va dans l'avenue? Na Ediami. Bon, vous avez un bazar, bembe bazar ou quoi? Té. Bon, yo, côté année. Au côté année. Merci. Oyiba. Oyiba ko sani? Oyiba. Wa ko sani? Oyiba. O za muibi? Té. Bongo za muibi za ko yiba ne. Na oyiba. Oyibi wapi na kacha ndaku tu na libanda? Libanda swa ngakota kacha ndaku. Na libanda oyibi nini? Nanga za para itanga belinga na jina kimi. Yo na yoki omo lobike oyaki oyiba, hein? Na libanda oyibi déjà nini? Libanda ibe nanga kota nina la kwa za para itanga belinga na jina kimi. Mais oyiba inde ni ngenda ko place na pareil za. Endo monisa. Endo monisa tana nanga mikula mema nde fulu. Tana mon nanga kuna mema nde fulu tana mona pareil nina jo. Donc ozo reconnaître que za muyibi? Papa mwana aza moyibi. Biso tozaki na kati ya ndaku to camarade na ngala tebla kende église ayaki ka po mema fulu kande bana fulu bayaka ko mema fulu na kidi ba abelelaka fulu basala biso ba jo mingi na Yaoundé komi na ka mali réputé ko ba miyibi oyo bazo uta na sekuna na mabulu bazo ya koto pona koyiba akoti na kati ya ndaku amonika mouvement bazata koti na kati ya ndaku azwi mbongo na téléphone l'air to moni yende ko bele to bele nda bwaki yango ndinga zo kima leta mende la biso likambo bana mike ko yiba to lembi moyibi na ya bokangiye na kati ya ndaku bokangiye na kati ya ndaku biso ba basi tokangiye aye ko yiba na kati ya ndaku nde ba mibali ba intervention to bengi ba yena biso quartier ba ya po Yaoundé komi mal réputé na miyibi to lembi nene quartier to comme quartier Yaoundé quartier moko ya propre ya bien ba to bien talaka biso monde to zali mais bano bazo utana ba ta bien bango bazo bebisa aza moyiba no tina kata ndaku na biso nenga bandi mbangu telefone na biso azwi mbongo tolembi bango bayiba koto mingi chef na bango Jaguar moyibi so numéro suka nakata kinga ba miyibi bisa bango yango mwana mukie na age na ebo koyiba vi oyo eza bien te bana zima ndaku oyo bana mabulu yo kangi ndenge nini babi kangi ezo nakata ndaku na biso boza bande comment boza na portail muta l'équipe portail ya comité nakata ndaku yeke monena ndaku papa toki nakata chambre tanga koti mbala moko vitre na biso tango bamonde na moni ye tobeleli ye bana quartier mbala moko nde bakangi mbala moko bakangi yeyo bakangi nani na telefoni na mbongo c'est pas la première fois. Ça fait déjà une semaine yango baso kangi na c'est à côté ba nganda kumbo so na singa kongo be bilama nyonso na singa bakangi kanga mlono bakangi ayi be bilama na singa batiki so ndenge na bango côté fana na c'est quartier mo na seguna siko lelo tongi na kata bakangi ku kimi na ndaku ba bakangi kimi ba basi akimi na veni a tombe siko na kata le na biso lek na mbali ya kangi akangia ba niko bete petit na onod en réalité aza bato ba lokota ba poubelle babela matiti so me pesa 5 ça peut pas ba discuter ka be fora ba discuter makasi akota na lupango lokwa muto oyo matiti ndoka era tel mouvement ba zate a profiter de su arrête matiti musu la kata ndaku matiti na kata ndaku matiti oyo comme matiti na kata pedal mais ça matiti azwa akeno bele lo temona azwa ki téléphone pas que no boaka lokwa matiti téléphone yaki salite na mbongo mbongo pe yaki salite ben avenue ka ana avenue côté ibi papa moko da to ya so kuta ya ba plena abi ba ibe faire auto bete ko ba mata ibe faire ma fa mabulu ngala mona plupart ba miyibi ya bala mike o baza bala matiti bala matiti ba e batala kanini
plan na moi na poka ba sa mission net biso na butu to komi déranger partout ba tara ba porte ba leka partout ba ya oyiba so ba biloko net nga ba ibanga bilamba nyoso ba na benile ba gérer likolo ba miyibo mais na kana na bino oyo même quand le nda yibibo masa na a propre a yibi ba uto kanga dernièrement awa a yibi bilamba nyoso na singa yango pe lelo pe biso aba akoti lelo ba yibi téléphone de to kangie